Bande konangai ba ozolanda biso na etandoike topesi bino mbote mingi bisika bozali esengeli bokota parce que actualité comme elengi bande konanga mingi ba obalelaki participe ala mokili mobimba toyebi lelo toyeli bino na etandoike pona ko dévoiler o tobengi ba secret na ndenga ko sakana te yango omoni lelo na ko beta o tobengi actualité par rapport ya actualité o ya Kasai oriental Poboeba Maweja Junes na actos sala ba combattant na peuple congolais il fallait baeba mambozo sala injuste na enseignant na kolobela boyebi sujet mikolo eza bo sujet moko zo sepelisa biso parce que bozo comprendre état de droit ezali lokola masano na minoko ya batu mais ça va permettre état de droit et combien en vigueur na kati ya République démocratique du Congo na kolobela lisusu autre Dan Declerc, où l'investisseur, grand voleur, où il a signé un contrat avec Hippolyte Kazembe de Kanambe, où il y a qui na ville à Kinshasa, pour être à renouveler le contrat na Fachi. Na Koblobela Lisusu, où Tobengi Mikolo, Bozomo na FARDC, où ils ont renforcé, ils n'ont pas mon Kwantombola, les grands esprits. Où Tobenga ka levé Fumuti, levé Fumupa, papa ya Maboko Pembe, Likamuna Mutute. Na olobela lisusu ligamba Vidi Chimanga pourquoi ba chasser Vidi Chimanga ba ebisie ba trace na e nyata lisusu na o yate na kolobela oyo tobengi voyage ya mwana mboka oyo bozomo na bino moko boyoki na etandoike Jamba Kabundu na ba Kongo pe na kolobela sujet oyo tobengi yandeko surtout akaninginingi pour kala milité procès na e ba chango en cours. Nande kwa bato ya INC ne bazo déclarer été il fallait la sous télévisé té na yebi bien TV komi elengi TV komi kitoko na actualité na yebisa kibino du jour to kotina ngola mokola lelo nazo sepelate na acte o mwana mboka oyo azana o to be gouverneur ya Kasai oriental Maweja Junes bache wana pona kofutaka o to bengi ba enseignant. Mais Maweja Junes, makambo zo sala na Kasai oriental to pesio mise en garde. Et pas na biso to la système to lobaka. Soko moni ndokibelela avant mongongo ezika. Maweja Junes, acto zo sala na Kasai oriental, tozo sepela nango ata mukete. Parce que ba pesio futa ba enseignant, yo ko no loba ete na ko futa binote parce que bozo respecter o to bengi ba kashinete. Ah, Maweja Junes. Olingi ba to ba tomboka. Mais tala ba mesure o ba mama bazui, o ba enseignant bazui. Et là, quand on a tout sepel nangote, merci na chef de l'État, a signalé qu'à la milité rentrée au Tobengaka, il y a une école au Tobengi na Congo Mobimba, mais na ba province balobi na nuté. Boute Kolanda Binomoko, balobi qu'à la milité bazo kita na bakwe nyonso, au Tobengi école primaire, na école secondaire, bazo kende. Pour ba kende ko désinfecter na katia ba école nyonso parce que bana bazo ngela na bango. Merci na chef de l'État na ndenge ozo banza lisusu malamu pona makambo ya coronavirus yango to pesio longo nyamini na ye kolanda parole o ya docteur Jérôme auti ko sala pe déclaration alobi na sepeli makasi na rencontre na chef de l'État et réjouit ngai et pesinga susu bopikiriki o ezali mboka na ngai mais boye baba racine nyonso oyo bozoka kisi par-ci par-là eza na République démocratique du Congo aya pousi moi makanisene musika docteur Jérôme alobi boy na moment oyo boye ba bien il fallait avant na ngana tala makambo ya pandémie faut na lutter makasi pona oyo tobengi na sala kinini na malamu kinini oyo pona malaria alobi parce que kinini ya bande kona biso bazo uta participer la boyebi quand même si j'ai un tamboli mingi na kati ya République démocratique du Congo alobi nazo lutter nango il fallait na sala oyo tobengi kinini so congolais amélie yango to na kotanga susu makamba ba malaria na zoto te parce que na moni quand même kinini oyo ba congolais bazomela ba symptômes ezotika na kati ya nzoto maladie wana kinini ezozongela toujours ce kozongela alobi nazo sala na rencontre na ngai nazo sala kisu wana mais na rencontre na chef de l'État pesinga baningisa mi abibo botinda nga lombangu te botinda nga pressé te parce que naza makambo ebele ya kosala na République démocratique du Congo merci bo utu koyoka awa na ebisi bino pandémie basangeli yango ba espère ba uti même na ba chinois ba uti na Chine
baya wana fiske pona ko sangisa ba médecin na biso po ba telemela problème ya pandémie na kati ya République démocratique du Congo. Merci na Sasunge so atingi délégation ba médecin na kati ya République démocratique du Congo. Na ebisaki bino fachi en tout moment ndenga zo banza pour le peuple congolais. Aza présent oyo to bengi sanguinarité. Pour ebisaka bino mais bandeko na ngai baza na Kambovu. Bana Lubumbashi abina ko se sentir naza présent plein soki na yoki kinezwa mina est. Et sengela ki fachaya pour être bandeko na biso bana est kimia ezwa partout. Merci. Awa na uti ko ebisa bino na Lubumbashi eza ko inda mabe. Na sepeli oyo to bengi na Célestin Mbala. Célestin Mbala to pesi longo nya mingi parce que outi ko radiquer oyo to bengi ba groupe rébellion. De l'eau to bengi délégation oyo to bengi affaire de na biso ba kitikuna pourquoi? De 1 Ndeko Kabila Hippolyte Kazembe Kanambe oyo to bengi mwana tonton mwana Maxeline oyo tebika camarade na école primaire Bosco Tangana oyo batangana ye akenda signer ba contrat moko bi signer yango nazo pesa longo nyami na réveil patriotique parce que yeba déjà monsieur Kabila il fallait quand même bacha kanazo congolais moko futaka 1000 francs mutu moko papola mbata na lulenge na yebi congolais na ndenga de gra kanda kala mutu ayela biso kisi buma mama soko bomi mama to kotikala na nani ya kenda signer contrat na bisayo na ba chinois contrat à 30 ans tangu dans déclare aye na kati ya République démocratique du Congo okenda mokonza mboka lobi ngai na politique na ngai na kosala politique ya gagnant ya oyo to bengi yo zui 50 ne bandeko na biso ba mbongo balobaka 50 yo po zui 50 mais dans déclare tango avec le corona na bomona ki na kisasa yo kuta na chef de l'état chassa qui est mabe mu kontombolo le grand esprit merci na ministre lingi bo salité to lobi dans déclare bazo tanga yo na mwa ba mbongo moko ya mabe ya République démocratique du Congo boni yo ko ya boy o signer na contrat ne fiska na idée ayaki pour te ba renouveler contrat oyo to bengi ya mine oyo babanda ko exploiter na kati ya Tanganyika yango omona kita ufacha boy Kabila lobi le nani facha 5 dans déclare que n'est pas Kabila zo mbongo na bino ne bo signer ki contrat bo utu bo Kabila moko moi souhaiter moko na kati ya Afrique du Sud ba utu ko funda République démocratique du Congo Kabila tout ça la passation du pouvoir il y a qui a signé sous contrat pour benda mbongo yango to biso Kabila la un commerçant ayeko zo mbongo na République démocratique du Congo yo muto zo défendre Kabila to yebi quand même biso na bino to kotala na machimbel mais vidéo migolo yaka vidéo to bomba vidéo boko yebela hein merci na sependa ba congolais en tout moment oyo ba komi éveillé na actualité politique na ba yango to lobi bolandela parce que ba utu ko pesa mbongo ya ba réhabiliter o to bengi stade de martyrs il fallait bolandela ngo o to bengi tout azimit congolais nyo so simba big congolais nyo so asimba o to bengi marqueur to ba to biso moko to ko sala audit peinture oyo ba pesa ki bateka ngo combien OK atana wenza libulu OK atana wenza sangamamba OK atana wenza ta ya bibwa otuni prix ya peinture to yo kaka mbongo mo bale ba million te parce que PG mikolo alingi ko ka dossier mo ya ba détournement te ya obengo ka papa olobi nini na biso TV combien lengi mikolo simba muningo aza mopanzi simba na motemo ka motema ndeza ko beta dans décret temps babengani awa na kati ya oya kokenda kei abisi Kabila mais babisi nga ozong c'est là Kabila bi pas question abengi mzoe kendo récupérer ba groupe rébellion muke to botisa su ba groupe rébellion na est bomona ki bino moko ba groupe rébellion et telemiso botami susu mayebo yango mona ki ba komaki ko tumba ba village ba komi ko zikisa ko ne fiske ba occuper su wana ba pesa ba chinois ningisa ba ya ko exploiter boyoka ki bino moko balobaki to bela kana etandoike ezalaki armée zambien mais na sepeli na président Zambia lobi toyebi batu wana te mais bobo sanate Moïse Katumbi nini so côté na ndo côté ya Zambie ye paza na main noire na kati ya masolo wana bisika bozali boyebela parce que totangi na biso motu te mais to dénoncer kaka parce que na ba fuite information toyebi association ya oyo to bengi ya ba meti bango mutu wa tungisa biso na mboka oyo ba vrai autochtone bango bavandi kimia baza na besoin na souci ya mboka ebonga tango mona mokonza mboka lalité aza ko sangisa ba tout parti par là pour avancement de la République démocratique du Congo ba mususu bavandi ne fiske ko créer ka ba trouble bo ba mona moyen to lo ba voler n'est pas bon
awa na yebisio ko chasser dans des clairs bake ba créer ba groupe yango monaki bitumba na S na nga osana tobeleli kaka na sepeli na Célestin Mbala na Gilbert Kankonde na ndenge bokitu sur le terrain bosali renseignement na Chico Chishambwe Chico Tishambwe so Tishambwe na pesio maximum na contre renseignement de boyobi ba source information ou les kaki na S awa tolongi bandeko na biso ya Kamov Katuba 1 Katuba 2 ya Machipisha na sangi asengeli bo sala ratissage bo permettre te na banguna pour na minute oyo mu kwantomo la déterminer ce qui bino boboyi kimia bino pe bokozana kimia te tala no panique ya oyo tobengi ya bataillon ya FARDC bakiti oyo tobenga bien armé na katsa katanga lobi bakoma ki panique oyo ni na katanga eza bino mutu bo permettre ngo ba général ki basala ka buzoba mambusa nyamwisi basala ka buzoba merci na actualité politique na biso topesi longonya oyo tobengaka surtout oyo tobengi Etienne Longondo tomonaki yo levé na nga teo namonaki quand même la délégation place aux alaki et puis singa esengo mingi bozo tambola pour ne fils que bateau bakangama na ba hôpital na bateau bozo pesa bomone quand même ndesala maki na mama yemu mais namoni quand même na hôpital il y a 7 ba déclaré te hôpital ya 7 Angile balobi mais mokoza mboka lekaki ya mais tomoni mino bosala injustice bo libérer bato angaliema bo libérer bato oyo tobengi ya mama yemu mais bo biso hôpital Angile tolobi nini mais bo kanisa ape pona changu boye ba pe biso ba autochtone ya changu na actualité information na biso lisusu boye ba bien awa bande kwa FCC bazo saka na bango pa bato ya oyo tobengaka ya soi disant la muka lota baluka sutuka yeba to yebisaka bino na etandoike la muka na FCC bazé eloko moko FCC na minute ba cartouche esili pour na minute nazo yebisa yo politique est combien leng merci na gardien du temple oyo tobengaka Jama Kabunda 500 000 giga oyo mataki na créneau kokenda koyebisa bato FCC soki boyoki te bokokola konage abibo keba na lingi bolingi bokotisa oyo tobengi plaignant pour ne fiske botelemisa ba motion participe ala boyebi mbongo ekobimebele mais boyoki bino moko Jean-Marc Mamba oyo ya MLC na MLC bouta koyoka bino Jean-Pierre Mbemba apekisaka ne fiske bakoki kotelemisa ba motion mosusu te na kati ya MLC mais Jean-Marc Mamba alobi ete motion na nga na koti sango banakala ne bazwi relève nango mikolo bakoti motion mais bolanda bandeko ya FCC ebele bake basigner pétition yango bazosala la politique ya hypocrisie toye ko comprendre ete lamuka na FCC bakavaka mais siko lamuka bandeko batama liboso ya bato ya FCC mais sikoyo ntango tobeti bango babadi demi bamoni mukwantombolo le grand esprit akotika bokonzi na 2000 soki 40 à 2040 ana tokobakisa mwa bonisi parce que biso mpe tokotelemela ma article la mère mena lela na monoko ya mboka loba ete jusqu'à l'état vous comprenez ngai nalobaka na ngai yango l'installation à nouveau président on a la mère mende mutu alobaka yango mais biso mpe tokotelema yango wana yango omoni bazolakisa comme exemple ete yango nazoyebisa yo Mukwantombolo le grand esprit Fachi Beto Fachi Bic Rouge Mukwantombolo le grand leader awa na minute na yebisi yo mambu ma changer mambu ma bouleverser awa bazosimisa bato ye bato PPRD o bato FFFFC association de malfaiteurs bazosimisa bango touche baba ndeko oyo tobengaka soi disant MLC bato bakufa kala kanda na bango oyo tobengaka bébé oyo tobengaka morne etikala mukolo tobimisaka ebembe tosala matanga po topanza makambo yango na minute oyo monsieur baosigné wana babosana te oyo tobengi Jean-Marc Kabunda 500 000 giga yene mutu asimbi coalition par rapport à nini eloko so protéger Kabila eza coalition entre FCC cash lelo ntango omona lelo Jean-Marc Kabunda po azala oyo tobengi premier vice ya assemblée eza à cause ya coalition parce que biso tona badéputé ebele te merci Nikolo bobanga te namoni pour parler ya baati lukwebu ezokende bokula tokolakisa bango ete oyo tobengi politique ezaka na IDPS parce balambaka politique eza na IDPS jamais tokoki koperdre te bango nde mutu bakolia na monoko ya mboka eloko ezokamwisa ngai mikolo nalandi député badéputé oyo tobengaka ya provincial
na ba député national ba komi kolela ba lobi c'est la toute la première fois na moni banda o na yo kaka politique parce que na ibeke belé bato lokola ba Molière batekaki ba mapangu na bango point de fisque ba na députation ba kanisa ki ba kolokota mbongo mais Fachi alobi mutu nyonso il fallait na décourager politique o ya sala ka cop ake noko sala cop ake na koteka café ake koteka café o ya teka ndunda ake koteka ndunda mutu na mutu fozo na cop na ye na kati o to bengi ya gouvernement eza place ya kolokota mbongo te yango monaki Fachi auti ko chasser oyo to bengi merci Fachi na nengo olingi salité te na kati ya présidence olingi salité te na kati ya présidence auti ko chasser ndeko oyo to benga ka Vidi Chimanga na moni bandeko belé baleli pourquoi ba chasser Vidi Chimanga yeba Vidi Chimanga monaki conseiller moko ya chef de l'état oyo akufaki ba yeko découvrir te ba betaka Guillaume na Vital Kamerhe ba betaka Guillaume na Vital Kamerhe plupart aussi ba détournement oyo to bengi ya mbongo même na rao bank ba bank moko na Kishasa mike yaza na kati moko zamboka tango ayoki parce que boyebi mikolo yo moko zamboka anomaki un Camerounais ou a lutte contre la corruption na kati ya présidence même na kati ya République démocratique du Congo il fallait kangela biso ba dinosaure yango tango ba découvrir ki ndengwana ba ki ba telemena ki mwana mai ba gazaki e mabe ba yebisiye makolo na ye nyata lisusu na o yate yango mikolo soko ki atengami ata na balangage bo comprendre mokonza mboka nazalaka na information na yebisa bino mokonza mboka mokola kendaka o to bengi na Japon bato liboso ko welela yete bakende kosoma ba mituka ya cher mokonza mboka ke voyage bango ba voyager na bangulu kamera ne fiske awa nokozwa aolia na mbongo ya bangulu abengi bango équipe d'avance ya chef de l'état plupart aussi bakenda na Japon ba welisa kosoma ba mituka o mokonza mboka to ko sala ba chate na ba mbongo to ozwa basomba bakar na yebisa yo bakar na ninga osakala te mokonza mboka ya tala ibo pesa nga ba récit ba mituka belé bo sombi yango ya ni bino bo bozala mbongo te mokonza mboka yebisa bango na ba mituka oyo il fallait bino moko bofuta douane na bango to ebati bato bazalaki ba commerçant bakanisa ke te na bokonza Fachi ko ya ko lokota mbongo papa mbongo ya wapi Fachi alobi soki ngai Fachi na ko bima président le plus pauvre menati ka héritage na peuple congolais na sala ba congolais ba riche mais na ko sala yango faut que na président ya ndengo na ozala moko akabila te ye moko ateka tomate ye moko ateka ndunda lelo bakomi ko distraire biso mama Olive akomo kabolani mama Olive kala so zalaki wapi mama Corbillard merci na mama Denise Nyakero oyo mikolo na moni quand même oyo to benga ba ambulance mobile partout nyoso muto akangami na nzela ezo kende ezo sala musala mama Denise Nyakero na pesio longo nyamingi tika kolo nzambe apambola yo bisiko zali bandeko na ngai na yebi bien akomi ko chite lobi boyokaki papa makambo ya évêque Mukuna merci na évêque Mukuna opesi biso chef de l'état fongola misu ba procureur mususu ba yo sala na ba intérêt ya ba parti politique na bango merci na évêque Mukuna oya denosaki oyo to bengi ba magistrat ya FCC oyo balingaki ko attendre monsieur Mukuna ba oyo boya kuna ba vidéo bino moko ba uta ko landa oyo to benga olenga nkoyo to benga na komo ya Tumbanzazu olenga mbwa olenga nyau bolandaki bino moko lobi azaki pa ba PGR alobi te mona moi so na bengaki to na bazalaki jouer médiation entre ye na moi na ona ndeko Mukuna mona moi so na senga kutu Mukuna corrompre menga na boyaki mais na sepeli na Pascal Mukuna ana makala lobi boy ba magistrat ba ngeko sambisa dossier na nga mabe merci ba edenga quand même kokota na nga na boloko nazalaki tête à tête na edi kapen abakiselinga ba dossier pona liwa ya Mukuna abakiselinga ba dossier pona liwa oyo to bengi ya musée yango mama yo to pesi mizanga na mama ya FCC tamwe mwamba auta ko finga ba mama na kati ensemble to monaki bino mama ya FCC boteli magite bola kisete bozalaki association de malfaiteurs boko manipuler Mukuna nguna lobi pas question mo changelenga ba magistrat na esi bino à suivre na pesi Eli Kapongo Mbote Everi Mekano Marie Chango levé nanga bula na pesi Mbote Patrick de Panama mama Everi na mwasi na ye Edi Kitoko Fudila balobi zela mukombo so azanga mukila na pesi oyo to bengaka le commandant bula bisiko zali chombo mama na biso ya grande association oyo to bengi mama Chilembe na pesi Mbote bisiko zali mama Brigitte Beya
hein mama solution oya balobi faci solution tosimbi yango mikolo tolata baki choc tokotamela yango mpona réveil patriotique na kati ya république démocratique du Congo parce que na mikolo tolali te tozosoutenir mokula 100%. Hein yeba déjà bapasteur nyonso oyo balandaka biso na etando ike surtout pasteur Boulaba hein oyo tobengaka pasteur oyo tobengi Maïmala hein pasteur Maïmala apôtre na kati Afrique du Sud bisika ozali ne président Jules alobaka nzambe ya kubeneshe yango tolobi TV elengi TV komiki kitoko ki 7 mai antika ki salome banda merci ciao. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Gouverneur Jacques Kiaboulak s'érige en barrière contre le Covid-19 dans le Haut-Katanga. Sensibilisation des terrains sur le respect des gestes barrières et prise en charge des malades. Retour sur les péripéties du confinement strict réussi de Lubumbashi et Kasumbalesa. Jacques Kiaboulak Atoué, les défis de la réussite. Wandani, l'homme et ses œuvres. Reconstruction et décollage économique. Sécurité, mobilisation de recettes. Eshima Magazine revient sur les succès notables du chef de l'exécutif du Haut-Katanga. Découverte, Moussa Mondo, valeur sûre de la politique congolaise. Focus, Néné Ilunga, en première ligne pour la défense des droits des travailleurs pendant les confinements. Dossier Eshima, les épidémies les plus dévastatrices de l'histoire. Nation, pêche et élevage. Jonathan Bialosuka, sortir la RDC de la sous-alimentation. Économie, impact du Covid-19 sur l'économie congolaise. Afrique, que restait-il de la France-Afrique? Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.